liboso na yo Nzambe. Bona kozongisela yo d'abord matondi na maemanso osalelaki biso mobu 2024 oyo euti koleka. Toyebi solo ete soki bolingo mpe makasi na yo te tokoki komona mokolo mwa lelo liboso na yo te. Yango tozongiseli yo botondi, tozongiseli yo botondi, tozongiseli yo botondi mingi Nzambe na biso. Na date ya le 16 octobre 2024 tomemaki mpe na flitise ya mokili mobimba awa oyo torepresentaki mpona kosenga bolimbisi na maye oyo bososolisaki biso na oyo etali etamboli na biso en tant que baflitiste kati na Lingomba. Yo Nzambe oyambaki biso mpe olobaki na biso maemanso oyo olobaki na biso. Mpona yango tozongiseli yo lisusu botondi. Na koyeba biso mokolo mwa lelo solo toyebi ete biso baflitiste kimaniste tozali bana na yo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tokolobaka toujours yo Papa Simon Kimbangu Kiangani, yo Nzambe na biso. Tokolobaka lisusu yo mpe kaka tata na biso mosusu azali te. Tokolobaka mpe lisusu yo mpe kaka mokonzi na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso tondimaki tosalela yo, tosepelisaka yo na muziki oyo tokobetelaka yo na mosala oyo yo moko obandaka depuis 1921. Biso tozali baheritier to bakitani na bino na mosala oyo. Ntango nyonso tokokweyaka, tokobungaka, tokobetaka mabaku, tozali kaka bana nde tokolaka toujours liboso na bino mpona komikitisa mpe kosenga bolimbisi. Nde tokosengaka epai na bino bobongisela biso awa tondimi kopesa yo maboko na mosala oyo ya fliki. Satana mpe akotikaka biso te. Soki yo obongiseli biso Nzambe, opesi biso makasi, olatisi biso mpe nguya mpo toka kotelema na makasi nyonso na mosala oyo osili kopesa biso. Na ntango oyo toye mpona kotombela yo mobu molamu ya 2025, Papa tomoni ete na mboka na biso République du Congo pasi ezali Papa. Soki biso na ye oyo toye totungiseli na bapasi na banzoto, totungiseli na maladi na mabota, totungiseli na makambo ya ndenge na ndenge na misala. Bandeko mosusu bazali kolala na bazamba, maye bazali koleka na este ya République démocratique du Congo, mboka na yo particulier na Nord Kivu, Sud Kivu, esika mpe bana na yo bazali. Biso ndenge tokolobaka ekimeli mosusu ezali te. Bobeleli Nzambe Papa Simon Kimbangu Kiangani bongisela biso. Tosala biso tosalela yo nsima yango mikolo ekozala 17 mars 2025. Okomeli biso kokanga ete toya ebele. Nakozala kimia bandeko mingi toyebi te Papa bakoyela ndenge nini. Nde totiki manso na maboko na yo Papa obongisela biso po ete totikala se nsima na yo tosala na molende nyonso mosala oyo osili kopesa biso mpona kosepelisa yo Nzambe na biso. Kotala babundo na biso te, yo nde kolisa biso, kendisa biso na bondima na biso po ete tozala toujours nsima na bino na mosala oyo bosili kopesa biso. Mobu ya 2025 oyo tokoti Papa, biso bana na bio ya flutiste ndenge tolobaki tosengi na yo na nguya na ya Molimo Mosantu
toya kobongisela biso te po ete totambola malamu tosala mosala na yo na kimia tosala surtout oyo ekopesa yo esengo oyo ekosepelisa yo po posa na biso ezali tosala malamu mpo nsima na yango tobénéficie na lipamboli oyo ekoluta epai na yo mingi ya koloba papa ezali te mpo ya kotombela yo mobu malamu bana na yo baflitiste ya Kinshasa presque la province nyonso ya RDC ya nkamba ya Europe Afrique du Sud mokili mobimba tosangisi oyo atiaki 1 franc mosusu atiaki 200 francs mpo tokangisa mbuma ya nyonso mai sikre wana ezali biloko oyo toye yango mpo toya botike epai na yo nzambe po epai na yo tokoki koyamba bokompanga te toposa na biso ndenge tolobi yo osepela mpo opakola biso nde tozongeli kosanga na yo obongisela biso na ntina ya banzoto mpo milimo na biso na ntina ya mabota na biso soki moyo na yo moko azwaki mikro aloba okoyoka ete totungisami na lolenge ya pasi koleka liwa ekoteli biso kaka na groupe tokolekisa poso moko te sanke tozasangola flitiste akufi biso tolobaki tokozali oyo esima na yo tosase oyo ezali kotinda biso tosala oyo ezali mposa mpe baetinda na yo mpe oyo nzambe osepela na nsima na yango osila kopangola biso na baeffort oyo kaka na yo basali mpo toya kokanisa mokolo moya lelo tokolo malamu nde tosengi na yo papa obongisela biso surtout mimunu na biso ya le 17 mars totikali na 1 mois et quelques jours 1 mois et 2 semaines bisika oyo bana bazali koluka mingi bakokosa na misala tata akufi nzoto ya papa akufi te mpo kaka batosa ye nzela ete aye na nkamba ya libila na bino yo tosengi ete yo moko oleka obongisa nyonso opesa biso nzoto makasi opesa biso makoki opesa biso bolingo mpo ete mokolo wana tokoka kozala liboso na yo mpona kosepelisa yo nzambe na biso na ndenge ezali mposa mpe bolingo na yo wana nde maloba tozalaki na yango liboso na yo papa na nkombo ya tata wana mpe tata molimo mosantu amen. Na nkombo ya tata yo mwana mpe tata molimo santu fliki oye fliki oye fliki oye héritage du Saint-Esprit. Papa Simon Kibangu Kiangani oye Papa Simon Kibangu Kiangani oye Papa Simon Kibangu Kiangani oye Papa Simon Kibangu Kiangani mwana vela wazola wale bisola kaka yebaka yani kaka ya kolakisa ezali te papa olali bana kimia yango tata tozali koluka olakaki biso mpe toyokanaki ke memorial mbula moko lokola tobandaki na 2024 esengeli na 2025 oyo memorial efungwa epa na biso eza tobandi kobanga pamba te premier mois ya 2025 yango oyo lelo esili kasi epa ya yo nzambe impossible ezali te tonda na bamiracle ya ndenge na ndenge yango papa tosengi mopepe oyo pamela yango ntango nyonso tozali kosenga soki ezali mabongisi ya yo nzambe ekontinue me soki ezali banguna oyo balingi koderange
processus na yo tata molimo sangle lobi na bandeko na biso ba musicien yafaki tolandaki ba oyo batewo okulaire makolo ya pamba oyo oningisaki obetaki babelisi bakimaki na bako makolo ya pamba soki kutu belisha kokaki yo te bongo ba oyo bamibengi ba africain soki mpe bamindele bato bazali kobombame na nsima na bango bakokaki yo te lelo nde bakokoka yo papasi moki babokiaka te génération mosusu ezali te génération ya suka yango oyo tozali kokontinue kosenga papa biloko nyonso oyo ya mabe ekoti na kati ya RDC papa bimisa yango biso tosalela yo na kimia ndenge esengi bana na yo marche yango na kati ya basi nsima na bango baprotokole bakoti apres baprotokole tokoti na sanza oyo ebandaki mosala yango papa bobisela biso na biso moko tokokoka te elongo na yo oyo biso tokokoka te tokokoka yango na ngolu na yo tozali kotinda yo te 4e génération ezali génération ya recolonisation te kasi ezali génération de récupération biso totelemeli esika wana na kombo ya tata yango wana mpe tata molimo sangle nzambe totata mwana velela ntango ifo oyo asilikisa bana bako Kimbangizi moyi Kimbangizi moyi Kimbangizi moyi Espoir du monde, Église universelle. Kambaoye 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 Yerusalemu yanga Yikundanga Tata Nzambi Fumu Yesu Tata Mwana Velela Asakioye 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 Likioye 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 héritage du Saint-Esprit. Eului Embazi Yo Yakurui Yangalala Wale Bisotave Esengobi Esengote Kiesevoka Kiesekoi Saivoka Saikoi Kiambote Keno, hein? Oui, vous connaissez? Tout est le fiot. Bonne année! Bonne année! Bonne année! Bonne année! Ya solo na koma tata mwana pe tata molimo sangle tokoti na mbu ya sika mibu nyonso eleki tonyokami bitumba kokufa maladi nzala oyo tozosengeza bapamboli bamaladi ekende mosika kiwa pe etelema po biso tolingi tosala misala tokosala be tokosala te volonté ezali bi ezali te apesa biso bozwi soki tolobi bongo bakoko na biso balongaki wana ezalaki phase ya liboso bongo bie bongo te
phase ya mibale batata na biso mpe balongaki bongo mpe bongo te ebongo emiso te eza banani oza sire sasile parce que balobi ke biso tokei bino botikali botikala kotonga nini tozotalela baafrikain pamba te mai ya nsima eza ya banani esila mbi ezali nani bozotonga ngo nako bolembi mpe bolembi te anakinziriri badosudaka ke bomboni eza te ya molimo papa ya molimo mara kuna na bayuda mai ya silo biso awa mai ya nsima eza bongo ya oyo bayuda ange fo aningisa ngo oyo akota liboso ya biti oyo ya biso tokota l'air nyonso tolingi kuna ezalaki partout molongo esalama kolo yesu akekona tali bamosusu balobi tosali emoi tosokolaka te tozaka tozelaka ti ake alobi bon bino nyonso bokota bakoti nde babikaki biso ntango oyo nyonso toza kosokola na biso grand marabu atali mai alobi na matiti ebotiboti na mai eza na mapamboli pape shenuda alobi ya solo tomoni makambo awa marabu kutalobi kamba eza garage nini de la paix biso kolo likambo tokosala nini sikoyo tobatela yango alors bino neti bolembi niazi différent bamanianga wana tata batanta aza koloba nini mianzi différent peut-être crise motozwi bino na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo fliki wo papa crise soki ekoti yo moko oyebi crise oyo euti wapi mpe ndenge nini ekosila papa distracteur oyo aye kokotisela biso bozangi oyo tokomeli ondire bato bazali na désert yango tosengi papa talela biso ye pamba te oyokanaki 100 ans na mokonzi na ye Nkadia Pemba depuis le 6 avril 2021 100 ans na ye esilaki sikoyo papa tobandi kopusana mbula oyo arekipere 4 yango tozo kobongisa lisusu nani oyo tolingi kokende leti na 30 ans oyo babandaki kobongisa Moïse papa biso toza na biso na moto tokobongisa te pamba te yo nzambe na biso ozali fongola kaka bisika wana papa bana na yo ndenge bazali awa bapape ya misala ezali mayele ezali yo kaka papa
bokisa fongola na esika wana papa ki solokele pona bato leta na matadi nde alobelaki yango ke kofutama ya bato leta ezali na maboko ya ngai ki solokele dossier na bango na tia yango na poche nanga mokolo na kofuta bato ya leta mingi bakenda na bakompani bakoluka kozonga na leta yango papa ki solokele yo wana ndenge otelemi wana papa di alungana yo wana ndenge otelemi wana papa di ngenda kutima yo wana ndenge otelemi wana na poche na yo zalaka nango vide te papa meme ndenge ozali wana soki olingi kobimisa soki combien de $1000 okoti sur le boko na poche obimisa yo ozali mvwama de mvwama mosalaki azali te yongi bapoche na ngai ekomi babanke papa Simon Kibangu kenga nzambe na biso ndenge olobi likambo ya crise biso tondima kosalela yo tondima deja kolanda oyo yo okolakisaka biso oyo yo okotindaka biso pe oyo yo okosengaka biso atako tozali na crise na mike ndenge yo moko olobaki ozona posa ya mbongo ya pilipili matungulu yango totongeli mai ya sima po tokoma na niveau oyo tokomi papa na date ya le 10 juillet 2000 tango okitaka yo moko pona kokata riban pona inauguration ya mire oyo ekabuli ngambu ya batata na ngambu ya bamama olobisaka papa batantu olobisaka ye likambo pona mai ya sima olobisaka ye ete ba oyo bakotonga mai ya sima obombela bango likabo yango bakopambwama bango mabota na bango mikili na bango il faut epambwama pona mosala oyo basali papa ngai te moto na lobaki yonde olobisaki papa batanto biso toyokaki etikala na biso kozela ndenge papa de la ville alobi yo si opambola biso tozali na kondima ete oyo yo olobi ekosalama tozali kozela seulement ngonga ya moko na moko emonana po ete tango topesi yo maboko na mike tozalaki na yango tozali na elika ete soki mpe opesi biso ya mingi yo moko opesi biso otie biso basinga na makolo po tokende mosika te tozalaka zingazinga ya bilanga na yo tosalaka mosala na yo koleka mutu mosusu tokolanda biso aza te simoki mbaokianga nioye papa simoki mbaokianga nioye papa Simon Kimbangu Kiangani mwana pera wazola wale mizola kaka ekaka yandi kaka papa yo kaka nde biso tokolanda soki pongi lingozo biso yo pe kaka mutokola musa biso po tozonga na mosala na yo mai ya sima opesa biso tondima yango po toyebi ete kobonga na biso ezali wana yo nde kokisela biso kaka oyo obongiselaki biso po ete mwana na yo moko ase retrouver na libota na ye bayeba ete azalaka flitise ya papa Simon Kimbangu Kiangani yango azali ndenge azali na quartier bayeba ete azalaka flitise ya papa Simon Kimbangu Kiangani yango azali ndenge azali epai mosusu okende papa ezali te kaka nsima na yo papa soki bozwi mbongo ebele bokimi tolobikala biso nsima na makolo papa
tokende musika te kaka pene na yo. Okimate. Nga okimi ngai. Nga naza secret na ngai. Secret na ngai sabine yango. Ozimo okimi ngai okena yo nakolanda te. Kasi wana eza lifuti ya mokili na likolo eza na eloko te. Biso tolingi na ya mokili na ya molimo obongisela biso ya Nzambe. Wana nete koyoka na okima te. Bolo na jingino Parce que lelo yo soki okimi ozwi lifuti na yo ke na ngo kamote ya mokili kasi ya likolo eloko te. Soki otiki mokili kuna toyebi yo te bongo bie bongo te akangi bino sikoyo. Biso tokokima te papa na ya mokili na ya molimo toza na yango posa. Biso kipati lukufi kifini. Papa héritier akima te. Héritier oyo ayebi ete bomengo ya papa ezali ya soki akimi akende ozala mowumbu kota okende. Nalingi nayoka secret na bino le 17 mars bolombinene mokoyabi mokoyate Journée internationale des flûtistes humanistes. Tokozala wana papa ndenge obengaki biso soki toyei te bandani bisusu boya presse na biso biso ndenge tozali tomitiki mpona mosala oyo opesi biso tokoya to répondre na appel na yo mpona kopesa yo esengo mpo nsima ya esengo yo mpe opesa biso oyo ya nzoto na ya molimo obongisela biso. Soki boye bokoleka banane badirigant apasi moki ndongo na Nzambe tolobaki mikolo eleki ete yo nde ozalaka coach yo oleki bacoach nyonso jeteki dirigeant moto na moto ana likabone oyo tia biso tokoya na concurrence te kasi tokoya kosala mosala oyo tobongisi mpona kosepelisa yo Nzambe na biso en tant que bana na yo baflûtiste kimbangiste tokoya po tosala oyo yo okosepela na yango ya solo Nzambe. Est-ce que vous voulez caper à Saki? Moni est malo bien. Voilà, évolue-moi. D'accord. Merci. Tonomi boye. Makambo oyo bapapa batikeli biso eza makambo ekobikisa mokili mobimba. O Yerusalemi ekobikisa mokili mobimba.
bato baoya ebele elingi oloba oyo batongaka ndako ya bayuda mpona ya nzambe tempelo ndako ya nzambe nkolo alobi na okweyisa yango dans 3 jours alamusi yango alobaki bango bino alobaki bango bayebaka lete na likambo te bokobomango na kokufa kasi dans 3 jours nakolamuka ndako na bino bakweyisa yango dans 3 jours natongi yango oyo basalaka misala ya Yerusalemi bato wana basava babima baingénieur babima baservice nyonso esika oyo ya biso soki tolongi bakari boni toza nango yango tozowelela po ete misala esalama bi esalama te kasi mai ya nsima neti retard eza te retard ezali te papa tozali kosala malembe ndenge tokendaka na yango mokili mobimba bayebi ke wiki atongaka mai ya nsima boyebi te ese baturu yango bosala ezokontinue te papa équipe permanente oyo ezalaka na mai ya nsima ezali équipe permanente ezali oyo bakosalaka biso tokoravitayaka bango régulièrement na matériel po ete misala elala te bolesaka bango papa bazali awa bakotémoigne ete tokobosanaka bango te soki bazolia te bakimi tobosanaka bango te nzambe sala toyokani asaki oye botuna boni ndako na bino ezotongama bi ezotongama te papa ezotongama nanu te hai papa bongisa place wana papa yo moko oyebi bana na yo mpe lobi ndenge tolobaki papa toza na mingi te ya koloba papa yo moko bongisa esika wana bino date na bino date nini le 10 mai 10 mai oui tokotala saki 10 mai bana bokoleka liboso fliki biso papa bokobeta bango le bobeta bango tokobeta toza na elikya oyo papa olobi liloba na yo papa ekokokisama ezaka liloba na yo tokolanda liloba na yo papa soko olobi ke tokobeta biso tokobeta tokolanda liloba na yo papa biso tozali bana nsuka soki nguya ya molimo mosante emonanaki mpona handicapé donc vrai coach na biso véritable coach ezali papa Simon Kimbangu Kiangani soko oyo obongisi tokolonga Afriki tozala kobanga te asake papa Simon Kimbangu yo nde okombisa biso na mokili elaka ezala moto mosusu te pesa biso tolonga Afriki yango nde tosengi na miso na bango papa ezali lelo te outa ebandeli ntango ozalaka na yo nkolo Yesu force na yo emonanaki kaka na bandikape makambo nyonso bandelaka yango na bandikape bana nsuka yo moko papa Simon Kimbangu na ntango aliputa force na yo emonanaki kaka na bandikape ebongo sikoyo oyo nyonso oza koloba na biso papa biso toyebi ke eza kaka bana yo force na yo ekomonana kaka na biso tokobanga te asakale papa toza nsima na yo yo vrai coach véritable coach mpo tolonga Afriki
Merci papa. Sinon, on a raison. Nga na lobi likambo na bino epanzani ke bozali kotonga ndako na nkamba sikoyo bazobenganga mingi oyo baza na poto baza partout balobi papa toza koya oza na réseau ya kobeta soki baye oza na réseau ya kobeta bafriki Papa, merci. condition Papa, bango ba yebi te yende yebi. Tozolo banatina, ata biso da ba piake. Mais oyo obomba po basunga biso basi. Fiki ko banga ti. On est ensemble. Alors. Cliquez. Conditionnez les arrêts. Bakuyaga mazana dela. Kuto solo na bawo. Nazuri kabiete pisa mikro na yo ka mama wa. Bolimbisi papa mokonzi abule nzambe ya biso. Papa tosenga papa totama de sala raté. Papa pesa kimana banzoto pote moto kosalela na kimia. Iya solo ezali bongo metango wana nzambe olongola maladi nyonso. Papa kokusa papa. Tosepeli papa kokisela biso. Donc toselelaka ezaka pasi. Tala papa batiba ya poto sunga tosala musala papa kitoko te. Ebandela awa nde batapoto bakuta biso. Eza lokumu pona papa. Na Hollande bazotinda biloko na bino eza na nzela. Ingeta papa. Ingeta biso moko papa tosala tosalaka Hollande te. Biso moko papa bongisela biso to banda kosala musala emonanaka. Ingeta papa. Merci papa. Nasepeli. Nzambe so lokumu. Ok. Na yango boye kotolela biso moboyi ya sika biloko nyonso bomemeli biso tomoni yango bakolo baloba ete kolia malamu bapetela yango maboko mbala mibale tosali boye merci. Tosilisi na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Tobongisa maboko totonda matei ya kitoko ya ofele oyo tozwi epai ya tata Molimo Santo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo tobondela na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo biso tozali bana na bino bana bakimelaka epai tata na bango tata motasalisaka bana na ye mabe ya biso bato kotala te limbisa na maso tozalaka ya mabe toyebi ke tozala mokili ya masumu tozangi nde kimia opesa biso kimia tokoma kolala na malade kolamuka na malade nzoto ya malade esalaka te nzoto ya kimia yango esalaka misala awa na nkamba ya Yerusalemu kolo Yesu papa Kimbangu bokangaki likambo kobikisa loposo mwindo bamonaki ete pasi ya motu mwindo ewumbeli ntango molai
boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindu boyaki korekipere biso kolo alobi nga nakei wana koya kosala ya mingi ya koleka emonananga le 6 avril 1921 Papa Kimbangu bandaki misala na ya kobikisa bato maladi ana nkamba osalaka makambo ya ndenge na ndenge bikisa pe biso na mabota tozaya kolingana na bandako mpe tozaya kolingana maladi eleki tolendi mpe tosengi na bino banzambe toyaka maboko pamba tondisa ya molimo tokenango mpo nzete ya bomoi ezala yao na Yerusalemi mai ya bomoi tozanango na Yerusalemi oyo tolobako tosengelaka yango nde tosenga mapambo ezala biso po ete moko oyo azokanisa motema solution euta mpe na bino na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen. Papa Kiamazo Louis Alpha, président général d'Afrique. Et là, on a date le 31 janvier 2025. Fliki a monté mon mandat de représenter pour nous retomber là, pour Malamu, dans le temps où à Lingomba, pour tout le monde dans le poteau, pour présenter Bavé. Et pas il y a Papa Simon Kimbangu qui est en Nzambi, pour à Lingomba, pour à Fliki, où il peut nous causer les fliquistes. Des justifications à présent dans pas si mon manque ngani bisonde to yaki to tombeli to malamu to lobi o ya biso bobo mesano problème na biso en tant que bateau bandimi ba flitiste poto yaki pa nzambe nde mutu ko sala biso yepe atiki biso bongote a laki biso d'abord pour na milolo na biso ya 17 mars où ils allaient peiner à tuni ceux qui to ya ebele il m'a déjà signé que mon candidat pour nous inviter biso que to ya ebele ningi atuni a rappeler biso seulement qu'il faut to ya ebele a rappeler biso encore importance ya musala oyo apesa biso musala na biso ya Fliki ya kotonga mai ya sima asali comparaison tango ezalaka na bana ya Israël tango ya kala na bango bazalaka na silo na lelo tozali na sima amonsi biso avantage pour tozali na yango na musala oyo tosalaka. Donc, d'une manière brève, autre balayer na mukuse oyo nzambe alakisi biso yango wana a lobi na biso pe oyo etali kobonga na biso bato tozali bato toza kosala bapasi maladi ezali yende nzambe biso tosengaki pe ya lobi ke mapambo ezali. Nous rentrons aussi avec une ferme conviction et nzambe ce qui a lobby ce qui obonga mais vraiment résultat positif faut ezala. Avant que le 17 mars, d'abord, tu remercier Bango. Ceux qui sont ils allaient responsables et Fliki, moko bisika zwami, ayuka kimbela, moko atie loboko, na mingi pe na muketo sangisaki, ne biso tout ça quand ba représentant. Bango nyoso moyeba ya ezalité, ne toye ko monisa ilongi na bango mokili mo mbale fliti c'est liboso ya nzambe. Na le 17 mars, nous n'avons qu'un mois et demi. Donc vraiment, c'est le compte à rebours de français. Nous allons aussi là, donc profiter n'engenzambe à rappeler biso lelo, biso peut rappeler ba flitiste banso. Oyo badana ya kolala balamuka. Pour être mikolo esili, nzambe azozela atuni biso. Est-ce que to kosala koleka banani? Tobité biso la comparaison na moto te kasi to bonga mabisika to kuvuta to ya kosala ya makasi oyo ekosepelisa nzambe. Donc moko azo ba disposition en tant que responsable ayebi
nini oyo bakatela ye nini oyo esengami po asala awa na nkamba 17 mars 2025 responsable moko azala distraité soko oza distrait oye osutuki totelema na mikolo etikali tobongisa mayema so oyo masengeli po ete nzambe asepela na mayema masengeli telo bambala moko tobandi na organisation matérielle c'est un problème toke na cadeau spécial ezali problème toke na ba cadeau ordinaire c'est-à-dire chaque groupe yebi bakatela ye cadeau nini à part wana to na mayema so oyo esalaka elengi na fête neti ntinsani $10 ya papa un cadeau surprise par groupe nyonso wana ezelami po yangonde ekopesa esengo pa ya nzambe po mapamboli ekondi okita likolo na biso. Voilà les messages. Comme on a papa Makola Dikiseiko Emmanuel nazali président national Afrique Nkamba elo eza mokolo oyo ebongisa makiete fliki ya mokili mobimba toya ko souhaiter papa meilleur vœu na ndenge abateli biso mobu mobimba ya 2024 papa alobi makambo ebele mais oyo ngai na retenir papa a insisté pona biso pona misala oyo epesamela biso ya mai ya sima papa alobi na tango ya kala na bandeko na biso bayuda babandaka kosokola na mai oyo ebengamaki na kombo ya Silo avant ya kosokola na mai wana angelo esengeli akota aningisa mai bongo ne bokosokola ndenge moko pe biso lelo na 4e génération tozana mai oyo tobengi mai ya sima donc Silo na sima ezakaka eloko moko do biso topesamela mokumba pona kobongisa kotia propriété kotonga yango po ebikisa mokili mobimba pona le 17 mars tosengi na ba musiciens fils nyonso ya nation ya Nkamba tomi lengele na nyonso na nzoto pe na molimo tomi bongisa na babikateli ndenge yango esengamaka po fête ezala ya malamu biso tozali ba héritier ya tata molimo santo na banza papa tuni biso motuna biso fliki tokoleka banani na misala par rapport ya ba oyo basi baleki ndenge biso topesi réponse tolobi biso tozoya pona kokose conquérir te kasi tozoya pona kosala musala pamba te tozana botongi ya Yerusalem oyo tata nzambe akopesa biso yango wana tokoya nango pamba te soki nzambe asepeli biso tozwi mapambo pona kosilisa nyonso oyo tata molimo santo ayebisi biso totsa yango en considération topesa ye maboko pamba te biso ndi bilombe tondimaki kopesa papa maboko na botongi ya Yerusalem. Bisobilombe ya tata Kimbangu Bisobilombe ya tata Kimbangu Toye kopesa tata Kimbangu maboko kwete totuma Toye kopesa tata Kimbangu maboko kwete totuma